Oyebi yango, oyebi mpasi ya lupango. Ape respect. Oyebi mpasi ya lupango. Ola nati ya toilette ndeni. N'importe quoi. N'importe quoi moko. Okopima lupango oyo, okotika yango, okotika lupango oyo, mpo nga moto namona mpasi ya lupango oyo. Vieux, yango mona baza héritage obe nini? Yo baza perte. Okoma yango bango père na bino daya, yo pe fallait kotela na yo père. Mais okoma donna na kati ya parcelle on est chez bino te. Vieux, na to phase, na to suma na phase, olanda nga tina wese. Ah, vieux gaffe. Okobima. Vieux, na okobima lupango. Okozela nga préavis. Nalobi bon, bango bafutela awa. Bafutela lupango oyo, papa na ye akufela awa, mama na ye akufela awa, abima lupango oyo, ali kokende te. Bon, nga yebisi ke omoi vieux oyo, lokola vieux bazalaka keno bapere batikela mwa mapango, akoma kodondwa, azela nga préavis. Yo ofutelaka te, ozobela ngai na biso yo préavis mpo obima lupango oyo. Oui. Oh, boni boye, o lupango na yo, ya papa na yo, ya mama na yo, futelaka awa te, oza iloko te, oya kodinta bana lupango. Oyo aza motu bozala na ye bien to bosala. Faux petit, faux petit. Yo oza faux vieux, oza faux vieux. Bino bale bokamwisa. Vieux, garde. Bandumba na yo bosula na lupango. Batata ya mutu mosusu na kati ya papa, oyebi ke respect eya bowumbu. Ye te, botika ba papa bo ba makani nga place nga naza malingala nga bongo te. Bana manke bino po ya nini? Baloba tala nga te, nga mutu nga naza bo baloba na bino. Baloba eh nga papa Ibutu. Nga lelo nazelela ye awa, mona ngai. Nazelela ye lelo. So bino bofanda ngai ta mutu bakata bayoka nga lelo. Lokola finga ndumba so aye toyebana. Osilisa ye mpenza, osilisa ye mpenza, nga mpe nga naozela tosilisa ye kati na Prendre. Donc oza wa ba petit na nga, nabengi bino awa. Moi ringo oyo nga za doyen. Yo ba locataire. Mais vraiment vieux nasalaka esepelisa nga te. Comprendre? So na bino ata neti yo. Comprendre? Père na tofana na nganda po père na concentration esprit na ye eya na nganda nde abetela nga ba vérité. Vieux ayebisa nga nini keno jour mosusu yo lave. Yo oza na bord moko te, sous vêtement ya string ya mabende boye na nsima batia yo bie yo te, lobalaka vérité mpo ba vérité père wana asalaka bino yo te. Omoni bokotela pa Ibutu, ozomona donc asalaka ye moko to biso nyonso. Zela nako étape jour wana yo ntango okota toilette, étape jour wana e okota toilette, ozalaka na kitaba te, okenda kopangisa papier hygiénique ezalaka te, loba vérité, ongala te. Sikoyo papa Ibutu, makambo nyonso oyeba ngo wapi? Ah, yo azalaki ndoki te. Azwa bino déjà moral comprend, yo ozala na caleçon moko tia string ya ngonga catholique. Makambo ozoloba ko ekeleke sikoyo. Wese kutu na nini na kitendi. Nini yango boye? Yo zela, omoni nde eza boye, nga vérité nalinga bino, omonanga mabe, comprendre yo ndenge oza na jour mosusu olata mukadi ya rouge liboso etoboka. Nzambe na nga mpe. Te, nabi vérité, yo bia yo te. Papa na ndoki te. Te, zela nanu, zela nanu, yo bia yo te. Eza ngai, Nzambe. Ozwa journal oyo bato batangaka na nini oyo na rond point ya Victoire, journal okotanga oyo ese te, journal okotanga oyo ese te. Nakotanga nango, Nzambe, nakotanga. Na okenda bino étape par étape po moto viala te suki mabe. Likolo kaka na nini? Yaya, yo kuti komona te neti otia ba orgueil, komona neti yo oza danger na quartier, kuti barespecte yo, mais masolo nga nayoki mpo na yo, bakorespecte te yo. Jour yango ko ozaka ni yo amona ni olata rien, nzoko yo. Tosila na biso nde, Nzambe na nga. Nzoka yo jour yango sikoyo okozwa sikoyo nini, faye bapesa ozwaka papier hygiénique, ata yo moko oza mpe na ba mauvaise foi. Ya visita yo amona baroquette tout, baroquette tout moni eza na ongana bisa bino mwa vieux Ibutu, bino tika boye, Ibutu, vieux Ibutu. Oui. Donc makambo nyonso yo papa Ibutu mutalobi yango. Ye wana. Papa nazanga ndoki te, papa na yo bofandi boye, papa nzoki ekoluka papa nazanga lelo nabima bango nazokisa ye. Papa so tozwi ye, tokoboma ye nde na maboko. Moni eza na, moni eza na, yoka, eza cope tosala, omona otiaka kama na peignoir mo viana vis-à-vis na ye, omoni nga moko obeti en gros, natia kama na peignoir noir po toza concentré. Esika na omema Ibu. Oyokele mawa. Problème eza te, nga mpe naza ndeko ne te. Motu eza problème. Naza ndeko ne mpe te. Kozala locataire eza problème? Non. Sikoyo mponi korendre vie mabe mpo nini? Pesa noa, pesa noa te. faut bosokolaka wese oyo. Eza kitoko te. Vie tika omoni gaf omoni gaf vie yango olingi kobenga nga na ringi na yo komi kosala bapeti so olakanga yo te osala osali osala Nasali nini? Vie tia na se tika ba grimace. Tosala te. Okengela biso ya solo ayebisaki biso. To yango oyo. Ah! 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 Nakufi. Papa Ibutu. Papa Ibutu azokengela yo na douche. Biloba loba, biloba lobo, verifie eloko te, biloba lobo, sans vérification. Oyebisa biso makambo ya solo. Moi siko biloko moi ba conseil napesa bino ba moral. Bayebisa biso makambo ya ba sous-vêtements string na ngai azala yango ya mabende oyo azala na fleur na nsima. Donc yo nde ye. Longa longa. Balongwa. Balongwa. Eti balongwa. Ye.